bolingo qui n'est pas moto na yo. Mpa le na ebite to pe yo ojo mo na bolingo yo ojo sa kana mo na mobali wa na zilo. Yo ojo mo na ngote mobali na yo o ya bongi na yo mobali kitoko ye wana. Le ya oza mosi ya. Mpe mosa ngo mosi kitoko. Oyo te utali njoto na yo. Utali na mobali oyo koki koza na ye. Le ya ebongi te na mobali wana. Ngai na tata na yo to vandaki. Butu ya lero to la lito beli solo wana nkombo ya mobali na yo zi. Abongi na yo te. Na mokete mutakoza yo te. Siko mama yebisanga yo ringina boya Gilles yo pona nini? Asali ngani pona ke boya ye. Yo jomo na tete ya bongi na yo te. Bizareli nano ya mona mobali wana. Eza kitoko te. Na yebite tope oza avegre oyo bino mako bolo bakate avegrema ya bolingo. Nde jo kumba yote omona te juro wana za mobali malamu te. Le ya naloba na yo mpaso oyo ngai na tata na yo ajwa monaka tango yo salbaka na ngai maijani na jo yo kampasi mpe na yo kampasi na moroko mpona mona na ngai le ya. Lelo te utakala lobaka soko na jo tala le ya boye njambi pasi ile kaka ngai mpe na kota na pasi ya tata na yo wana. Eza lokola Dengo amoni mona na ye ma debo to pe fanta jo sa mabe akotika ye. Mama na ebite si bolingi na sande nini ngalingi Gilio na liko zana asalinge lo moko na ko boya ite. Na place bando bana na boya Gilio. Te nga epesanga conseil ndenge nga na ko vanda na mobile ndenge na ko zana Gilio. Ko lobi nzamba pamba biso to balana. Mama ozubisanke papa de bako ayoka ka pasi na oka alobake luko na mingi. Pasa yokela nga ya nini yango? Abempa na yote. Ayoka kampasi kwa moto soka boti mona na ya moni daza mona na ye ya kinda mona na ye moko ezate tati bino buke na mukiyoyo obe yo moko bongoli yo kisa tata na yo mpasi te mota boy mobali wana pe yo tinga makana mobali na santima ngwele ko na santima ngwele loko bino bobo yo ngana za na ye lokuso bo munye soki nde nini bono kena ka so za bien biso to kolukela yote oza mosi kitoko obe na njelo otambola kabisi ko lekaka okomona te moto so akuninga yo mpe omoni kisa kantango ampamba na zilo te na ibite bakambini bozo bako na ngaku na zata kuna te na zata na mbai nanga yene na ozana ye obini bozo baba pasi o papa zo kawana na ibite baba pasi yo kelanga ya nini ngana kufite na bomoy bon pasi na yo kelanga l'air rien surtout ayo kampasi na yote pasi ngonya yo kelanga yi awo kelanga pasi ngoya nini Julia sani Julia za mabe Ule kisangale nga banzana nga oki. Ngai na ikiseli yo ntambo. Kasi oyo yelinga ba discours belebele ya musani. Oyo ngai na jolo batentango na yonde weki. Ya ole kisanga ta. Ta yo jolo batenga na ikiseli yo ntambo. Ole kiseli nga tango kasi. Ngai ndele kiseli yo ntambo. Kasi posoko banda biloba loba mamu belebele tene eko na sina komisi. Nkambo ta ele ya na ebito jo kende moloko jo betaka yo fa ope zilu ango motabengi yo. Kasi ngai maijani na jo senga na njambi. Moko ezana mokolote okomono lobi njelo yo mona mobali ozu ya jolika mwana le kango ya rite njamba akosa mposiko jo mona be bolingo na bizaire ya kitoke simba kate na jolo bana yo kasi yo boy ko yo kabiso na regretter kasi lala butu episa yo toli oyebate bikambo na jo sala tata na ngai aboyi yango kaka pona Gilio kaka bongo mpona na obe mpona Gilio tu yo zana Gilio ngo sala bino yo so bapeki so na mobile no yo ko sepela nango soko tata na yo za ki biza eli mabeka mbena fa biza Gilio nanga pa biza eli mabeto boya kaka pa yo kama na ngo te za vegema za vegema kama na ngo na za vegema njambo yo alo njambo yo alolo kanga njela ya Gilio wana te ale kaka lisusu njela ale ya nanga ite amona lisusu njela ndaya te ndaya pa mona njela na yete mpo boye kambango ile koli. Donc vous comprenez hein? Moi je voulais que vous considériez Maman Suzy comme votre maman. Plusieurs années maman a vu nos sundola. Vous savez combien nous avions enduré dans cette maison hein? Donc je me suis battu Nabino. Je suis très content aujourd'hui de voir que en tout cas, bientôt là, Narola ta veste et tout ça. C'est pourquoi on s'est décidé que Nazo maman moko a koki kwa katino. Bino pe beaucoup moi yo que la maman yo kutu nous dans l'autre nous disons papa il faut te remarquer vraiment na linga qui mais
ma conseil na bino pende sali quand même na se remarier. Hein? Yangwana na zui maman Suzy tellement la moni elle est d'une bonne morale. Je sais qu'elle va vous encadrer, surtout que bientôt là pour kende banda kuna bino libala. Donc vous devriez avoir quelqu'un pour vous encadrer à la kisabino nzela libala les alandais nini. Voilà un peu. Hein? Donc je veux vraiment que vous la considériez. Nalingi, vous salez vraiment neti muninga nabino. Donc vraiment, vous considérez. Ndekanga tozala nabino, n'est-ce pas? Hein? Vous êtes comme mes amis. Hein, mes chéris? Ouais. Vous savez, je vous aime tant. Hein? Et je suis très fier de vous. De voir que Nazana Bana Moko Kitoko, Bana Mobaza compétitive. Sur le plan moral, sur le plan intellect. Donc, je suis très content. Surtout que Bozo Honorengai. Bozo Honorenga Botanga Kitoko. Et puis je parie que Maëlle Nabino na bokansate outi na mitu na bino et outi na mutu na ngai. Donc tellement que je suis un surdoué. Je suis vraiment surdoué. Hein? Yangwana lelo na omona bino pe bo mona. Bozo distinguer. Vraiment, je suis très joyeux. Ouais. Merci papa. De recevoir un peu, de considérer comme maman et tout. Nous, c'est eux et on sait comme c'est tout ça là, de respecter comme balle. Merci. D'accord papa. Moi, j'ai compris, on a compris au fait. C'est très bien. Mais papa, je voudrais savoir où en sommes-nous avec l'histoire de maman? Oh, Rite, oublions ça. Vous savez qu'elle s'est remariée. Et puis l'autre fois, on s'était croisés quelque part. Elle m'a déshonoré. Comment ça? Elle m'a déshonoré. Je suis allé la saluer, mais c'est comme si à mon chose, je m'en fous. Je m'en fous, ouais. Je m'en fous de lui. Je m'en fous d'elle. Donc, elle m'a déshonoré. Mes filles, écoute. Tant on a su, il y a couvert dans la bino, sans maman, j'ai peiné. Allez-y comprendre. Si tout y a un caprice avec moi, j'étais censé de veiller sur vous. Voir même comment se maintenir, moi c'est Zaraka, il faut. Tout ça. Ils ont makambo ngana kokia ko sala ngote. Siko net beaucoup mo kende vers libala. Yangwana comme cette femme alingi nga makasi nga pe na lingi. Bon. Je crois que ça ira. Hein? Surtout qu'elle est aussi un télo comme moi. Hein? Papa, c'est tout ce que tu trouves à nous dire, papa. C'est vrai que laisse-moi te dire qu'elle nous manque. Moi, personnellement, elle nous manque. J'ai pas besoin d'une autre maman à la maison, franchement. J'ai besoin que tu nous ramènes notre maman. C'est ça le problème. Elle avait jugé bon de vous abandonner. Écoute, il faut l'oublier, hein. Il faut vous paramétrer à la situation actuelle. Ok? Écoute-moi. Nalingi, respect total na maman Nabino. Et puis Nalingi, koyoka makambu Nabino ya moi si à papa te. So na yoki likambuana, là je vais m'éclater. Hein? Ok? Et puis bon, j'ai l'impression ces derniers temps, les garçons entrent ici un peu trop. Hein. Il faut faire attention. Je ne veux pas makambu yaba j'ai des mains. Hein. Ok? Na lingite muta, na lingite muta memelanga mobali o ya libala. Na lingite muta memelanga zemi a. Ok? D'accord. D'accord? Moi, je suis Tu es une grande fille, hein? Je sais ce que je suis en train de faire. Tu sais ce que tu es en train de faire? Ah, papa, je n'ai pas l'air de rire, laisse-moi. Viens ici, ma chérie. Non, papa. Voilà. Mais tango yo mama ki tanke
oza supporter oza tolérer yango oza nanu yo moko nanu entre oza ndenge yo nde zoba oza koencourager le bana Louis ukuvimba mutima mpamba mpwana makambo ya Kalebi na mwasi naye makambo ya bulingu batindaka muntu te yo tangu lingaka ngai nani muntu atindaka yo avant bapana bayiba ngai nayo muntu tukutanaka dibusu tulinganaka bongo ya Kalebi na mwasi naye tukenda kukota yango tutukabisa bango na likambu nini wana ezali shwana bango ukumisa ngulukula nzimbu uluatile yango susi na nzitu lukula tilamba mpwana nini merci itali bisute merci tutala bango faso babandili faso bakusugisila itali bango mibali epani yo pe na cause ya réponse à part la cause ya réponse mususu te na yeba koko répondre boye oza mama moko na yebi te yo ndo kaka babengaka balembele donc yo soko ofandi na yo na age oyo ya yo ida soko ozwa vino odindisa yango ngai na basérie ngai naa na pasi ngai mama atelemaka mama ya solo atelemaka mama azomona mwana nini azokende kodina libulu yoka ye totika bango makambo bolinga bakotaka te mwasi oyo kale bakozala na ye afandi na ye aseli ne vi oyo atelisa soki bongo oyo nzoto ekoma ekolaka ye chrétien ndenge mwana afandi soki alali kaka lelo ti akomiki ye moko soki mpe akoma bakalebi nzoto manengi baka te wana nde mwasi oyo yo ide ozo batokota te totala na miso bongo ye mobali aza aveugle aza komona te faso mwasi amikumakuma na nzitu nyonso wana azakomona ndenge tofandi boye oninga je mosu na koti yanda batatuage olobani yo mpe okukutya tata yashe wana na nzitu na yo te na bamvula na yo ata uti nani akomona yango ida soko yebaki okozala no boye okozala no modele alembelo fakokende no couvent nga pene adanko nga na mérité mwasi na vi na nga na mérité mwasi lokola ida te famille na yo soko balingaka nga mpwana nini balubaka ti Louis tokubala mwasi mosusu te kaka ida mpwana azalaka femme soumise nazalaka sipeki nazalaka kimia isika na vwandi undi matiti muntu avwandi wana lelo soko nakuma kuluba yo Louis muntu okuma kulubisa ngai nazalaka baba dégagé ozombulenga po après tout omoni nyonso olobi elakisingaka mwana aza mwana kaka yanga moko amwana biso te nga nde mutu nazalaki one perde mwana ezoloba mwana na biso mwana mais yo oza na niveau ya kozala na mwana te telema tikanga moko tiseli na réfléchir soko mwana nazali mwana na yo moko balubi na falanseti teli peri teli fils vediri azali mwana na yo mpo azali mwana ya mobali soko azalaka mwasi teli meri teli fille pesinga pina lembe kapune fona za mwasi juja bake kolobelaka bamwenga azali tata na mama bake kolobela ngai boni boye sia onere nazwa kobondela yo onere nazwa komema yo lokwa bebe to naza na karasa mibali naye na talent na bokebaka na bino yebisa bango bakeba na bango desi nalobeli bango na ndako oki eza mbala suka basakananga bayebi nga malamu te oyosa bango nga te oyesa bango nga te nga kosote mpe na coup de tete ngai epo mama ya bino mpe po papa ya bino noyebisa yo yebisa bango ko nzunzu ani kale bosakananga mpo nazalaki normal yebisa ngo batika mpona nabakaka diamba nasi ezalaka mabe po milinga olebima libanda ezokota nde na kati bobaka kaka nsima fotaka mpe na miso yosakananga ngalandaka yo nakasoma mibali te ngagabien nakasoma mibali te naboyo nazwi mosusu naboyi mswana nazwi mosusu naboyo nazwi su mosusu kee na yo gabi kee na yo lokola bango yo moto olandaka nga lokwa kwa nga te lokola bango yo moto olandaka nga lokwa
convaincre. Fandi Salia. Si les longs à la comme à bout, et dans la participation à Serwana, si nous voyageons dans la zone, Serwana contribue et belé. Et c'est d'abord on en sort, on a eu un pinda, non, ça va calmer. Ça va calmer dans le ngana kusepilate lelo yomo po mwana ngata sema be ngana bimira wana dibanda pona sereo pona tero yo na kama tiba pindi na tumbe yo dibanda ukuleka wite kuzonga wite wana ni yifshi solo imeti wani kose na makambo kutumba bapine ngasoko na zali tate mukoma bi na koka kipekodi ngate tangu susu na sereo osala ngonflema mali zanyoy ngofemani ni wana bon yo yibite ngomo fele mais ezali kokola ezali volition siko papa yebisanga nanu otumbelanga na opine na balabala ponga na bimate pona nini nasale lo nyawa mama nasali bino nini yango kaka pona Julio kaka papa hein finalement siko bolina memela bino mobali nini on a que les ministres to président de la république na memela bino po ndi make nazi mobali yoka na esike komi mpo batangi komba Julio yo soko moto apati obe komba Julio wana te na papa na mone si okoyoka moto te oyo olobi obe yo nde makambo Julio nde makambo moto mosusu te papa nganda tala ka fizo ndiome kufizo nyobi moto utale yo na Julio ekusimba te Julio azali na ndikila kati ne tala di bomwene yo nzambe apambole yo na bibeli kusa kumona symbiose wana l'entre yo ne ekusimba te en plus azali na venir te tango nazolubaki na kutumbela yo bapine na nzela po leka te mpona koluka bien yo le yo moko milingi te mpe yo moko yibi te ajolinga mobala mpembe te mpembe yango ya bakotiaka podi oyo heme ya kutuka bon yo isoko ya kubuka wana soko mukolo wana tangu mususu nani kolali soki nani bayanga kani de kolali soki nani bapakola wana izati ya kubima ti alors ngai potuzala bien le temps que tatene o na wana yo mali zani ndenga za wana na kudinga uyu kabiso Julio azali mwana mbali mais biso ba parents tozali nanu convaincre te soko lingi o continuer na kukangama na Julio mama na ukende msika te pino ezali na pusu wana na kubimisa kaka dibanda wana ni bali yo kotia moto pine mpona nini yo okende kotela mona na yo moto batiaka moto te yo lobande mona ayoka yo mona omoni moboti na akomi mokolo lelo yo Freddy dos Santos ndenga zana mama na ina ngura wana tata akufa kasatika ina mama na ye mama aza mokolo kasi soka alobi likambo na yaza na poto akoyoka ye mpe yo okende kotia kati na kotia pine na pisa ye liloba ayoka yo mpaza mono yo bato baboti na libumu na ba yako leka moto te mato yeleka ka moto te wale ye lubanga na kulwa susu tempo bajolo banale mpe ya moni lokati bajolo kola ka ye mama bosi bolobi yo lobi papa le boloba bondolo presque chaque jour naza mokolo na mwa mokete nasina comprendre déjà papa na comprendre posa na bino lokola eza posa na bino oyo bino bosole ndeza posa na bino botika nga siko botalela ngai nasela siko mutu na nga j'espère que vous avez décidé mais yo que moi ne va pas faire quoi parents na ye na comprendre le souci na bino que bolingi nga ojo tiola kabisa nazo tiola bino te na comprendre le souci na bino mokolo moto ya kisaka njia bazaka tango nyoso besi tiola biso te kasi moboti loba na ye monoko na ye lungwaka sole siko mama nalobi na yoki na kozwa décision na ngai na yebi oyo ngai na kosala esili oyo bakoma be ngai na yebi ngai moko naza mayele naza na moto likambo te oza na moto biso toza na moto ta benkingo mali zani kunyoka mene te ngai kenelele ye musika soka buyikuyuka
adime de fait adime de fait maman conseil lobi na yo kibino te bon chama sikoma les anda ko na kama bio na kende hein akene ko na kasi ko mo chama sikoma na les comme le quoi des problèmes aussi quand tu n'as pas créé na benga na système jengo lokolo yo kili kambote na solo na système ici izali kuzoba moko bana bazo pesa kayo bazo teye kayo nalata nini bazo comme ti ba camarade na poto bobenga Sandra Nyax bozo pesa ka ba rapport na ngali ngobali moko sala ka eloko te alisaka musala te est-ce que no mo eloko ko benga ba camarade na ngai na tata na yo moto to benga ki Nyax Sandra to benga ki ezala ka te mo samsande bo samsande mwana bino tout wala ne ko samsangai iso peto banga le ya tempo za monde yoko ko yo ba singa na okende poto de ko Sandra na France na ngana na okende te singa pe na okende poto un jour exactement ben pas yeba makambo yo saka ya dikambute lukula biso tubengi Sandra yo sepe ntendengi tubengi Sandra dikambute me yibe suka kina Sandra ti na benga kina Dolonianga de yibisa kita za mwaje ya Dolonianga tanti na yibisa kinga tanti na Dolonianga yibisa kinga obengi ki chichu na nyota na kati ya Londres papa bo sambisanga e baba camarade nanga nyusu bo sambisanga po nini hein pour ni ko sambisa na pesa nini ba camarade nanga po bo benga ba bo sambisa nga mama yibisi na mazo mazo kuna na end est-ce que faut musika end kuna sika mazo za est-ce que faut benga pisa ki numero to peta ngoza ki ko sola kana bango pisa ngai mere pisa ngai pere mpero bi mere pere za numero yo de tero kate yamu to pisa ki shina zo ganga zo ba no bebe ka ba kumisa papa na fe ça fait singa na bomisa bino ngai na sufiri nga singa bino loko papa na singa ko mbongwa sufiri ni one ya yo moyo yiba yango izate ndeni mama na papa oloba ngo mikonyesho souffre yo kaka passe ne ba te pesa yo kaya nini ya mama na la ko pe loko te ezala ki principe na nga pe loko epa na yo te papa nga ezala ki principe na ngate oyi komi na ngai sokuna fandi mitango susu na zala yemweni bale babakila ngai yo ndemo faya ngili sosi tanga yo kundi mete ma jama souffre jamais souffrir already ma quand quelqu'un qui m'a par rapport Bon, dernièrement, on a bien acquis. Oui, on sorti, on a fait tout ça. Quelques jours après, on a bien à tout le temps, on a joué pour les autres. Nicolas va sortir comme un peu contrôlé, comme un peu géré par papa. Tu comprends un peu? Comme avant. Donc il faut la rubrique Moroboyo et permettre de demander nous propre pour qu'ils ne soupçonnent rien du tout. Tu vois un peu? Donc c'est ça le problème. Et puis Nana pour ça stresser papa la radio. Je n'ai pas besoin de le stresser. Ah maman bébé dans mon tout et tout. Et si à colipé, son état de santé. Donc je prends soin de lui de la chance pour la terre. Le problème est qu'il faut comprendre. Il faut comprendre que papa Ningazana, il veille surtout sur moi. Pour la mamie, lui il veille sur moi. Donc, c'est un peu difficile. Tout le monde, c'est comme maintenant, nous sommes deux espaces qui veillent libre. Tu comprends? Laisse le temps. Les deux m'ont fait comprendre qu'il a poli déjà. uzali mwana ibongi tusolula so unatiki uza usala makambulu faso uza usalila wana antuka izali mpasi uza kumona bulingu na yona Kalebi na ndeli oyo zali na Kalebi mpwana biso babuti iza kusimba te tuza kusekela na ngote tala yo mwana mwasi mumvimba anta kutu mbabuti wana balubiti bazali bazoba
bamoni mwana na bango ya mobali aza kokenda kobala mwasi nzitu bakoma akamata bantsuki amema lukula mami wata na meso bantsuki kuma milai mama nini to tata nini akukundima mwasi na ye mwana na ye ya mobali akenda kobala mwasi ya mudeli wana fedili iza kumona na nzitu na yo kakati uzali mwasi moko ya mutupasi mwana na biso Kalebi akukaka na ye kuluba te fedili iza kumona na ti yo umati laka ye yo umona na ti uzali ngangi libusu ya Kalebi mama paldo iloko naza kuluba na yo ti soki ulingi mwana na ngai lungula ba desena nzitu na yo lungula ba masala ya mesu wanu lwati ilongwa te ah ilongwa te boniko mama yo bengisinga na ina fani na kiti ato sola na ozoko obiko zo finga ngai directement ozo belango bina ngatala ba koma baboye yetanga linga ngai ba ingate tanga linga nga mona basala misu te amone ba tatouage te boniko ba wata njukula mibali kitoko baleki Caleb baki ko linga ngai ai ko kosa le kwa kisango na sopanye pa na ye nga mibali baza ko landa nga mama mibali baza ko landa nga mama sala sipeke Bonjour debout. Oui, Belinga. On peut savoir bonjour debout. Oui, Belinga. Donc, yom tu es c'est comme Mara Deborah. Longwana n'a que les autres direction d'Akou. Tom, mon père, non, pour qui on a maillé, on a fait le spectacle. Eh, papa, on a le beau continue. Eh bien, non, nous tambola na ritbote manakwa bosola. Omoni yo, ezamba suka na ebisu. Omona kangi lo jour no mondo na rit to poursuivre yo. OK, musika. Toko ngamo kono no kangi so avant papa yo. Bosko so papa yo. Ezala mbala suka benga ngate de bonga na master na yo. Wana ebi yo. Eh. Papa nga ebi yo te. O tika la pose à bokilo te. Pour mon bali a beau et te présenter au papa bisata moi. Papa, faites attention. Et ça la malano ya souka o ngana lo banoni. Deuxième fois, et ça m'a payé. Deuxième fois, on a réagi. Et puis, non, il y a des papa qui sont même musique. Puis, battez la luka moi aussi. Il y a âge na yo, il y a taille, il y a niveau na yo, rite. Faut que tu sais qu'à la poba, la eto, on a fait un film, on a fait un ok, on est là comment quand on fait un film, luka ba mea na on va tambo la tukin, rita mon andako. Na ebi si oyoki, oyoki ango. Après, on a des bon master na enye. yibati oyo uza kulubila muntu abutila yo Kalebi uza kulena ne uza kudenda na ye mukulu ya lelo mama na izali ngai kumona mukio nazali te na bimisa iloko na mukili oyo ukufilaka kusakana na ngai te uza kuyuka kusakana na ngai te na kukukangila yo people na beti yo na kupanga mudeni na yo wana yo ko beta ngai yo ko beta ngai mama yo kanjo tono mawati mo panzi moko tikali na ngoza na ngona mo panzi moko wana e oza soke kata ni mama ko tiki mokili yo ko kanga yo ta ko ngate bakuta na fini yo wa ko lingate bima uza sipe ko bima e pananga uza upesa mama na yo sipe kite ngai nkuko tunaza kukoti la yo so kuya za kuluba mpwana yo boyo ba ngaba tatouage pona ni oloba ngaba tatouage pona ni oloba ngaba sa pona ni olina mitika na koma no kwa yo na kama mo bangelo kwa yo boni boyeko tele nzitu mumvimba akuma lukulu kei na mona ilisusi na lipangu na ngai na kusenga bambwa ya bavaze balanda yo seleka Kalebi kesulu penza bilinga uke kulinga soko linga kaye na butu umesu izala kaya kukanga nebi mpite tela mwasi msusu ya uli ata kumakanga na uwe atana
Mais nazobenga bino bozoyamba te ndeni mais noyeba makambo ndeni ke kotie déjà biloko yango hein mais nayebisi yo bien ke nazozwa ye kutu na telefone te kari naozwa ye te kabena nazobenga ye naozwa ye te ok non nabi ye Céline kabena te on nazoba nazobenga ye azoyamba te mais kana olukelanga na oyebisa ye nde tosole mpona bacontener wana yebisanga soki esa atie mpona tinda bajean kuna kasi moi natinda bango esa te na ofaire déplace bango ndeni tandisika ye bango bayebi te so biloko esi bokotaki bino bosesanga makambo moko ya bino moko vraiment esala te yebisa mpe na ya ngenge kasi kasi yo na marché na batu na yo na batu na yo nazobenga bango ezoleka te yo moto opesa yenga marché na bango te ça va ok naozela kasi suite yo nde bengango signale nga yo nde moto opesa yenga bango te kasi yo yebisa ngai kasi yo nde yebisa nga soki ozwi bango comme sosali nga signe batu na yo te obayisanga makasi makambo mama bato bazopesanga mpasi moyen te surtout bato ya paris mama chaque fois so basalika bacommande na bango bakomplikaka nga kaka bakomplikaka nga bato travaille na bango mosusu bomesana moye potika bango eza te mpo bango mpe basala mwa un pape na kati ya bamasolo na biso ya bacontener na biso osala baentreprise oyo ya bosolaka bien boyeba ndeni bozwa makambo na bino bosala batindeli yo mbongo yo mpo dedonye bilo mama donc ezaka pasi donc bambongo na bango yaka nango na retard donc ndenge ezoya na retard wana ngai nabimisaka déjà yanga moko mwana abimisi na sadi ya badepense na ngai ya bango mpo ekomi su manevre kozela eza quand même mbongo entreprise ma fille yaya baentreprise ebele ozomona ngo ozomona bato bango mo neti yo mo propriétaire entreprise no boye il faut ozala na mbongo na yo mpo osalaka bamisala na yo oyo bato no bando otindela yo eyocouvrir yo soki obi osala yango bongo te eyakwaka bandako te na bandako olalaka te oyebi mpasi etangaka te yango monaka bamisu baya solide ti lelo azalaka deya na fond na ye atiaka na bamisala na ye toyebi mama yango nanga mpe nayaki kaka na esengo likambo yaya soki osepela navandi mpe mingi naofanda kaka yo moko ozosala otravail koke kozonga songa mpe bina balolaka omona mpe ta mosusu oza na besoin mbongo okimeli mpe kota mama ti nakende ta dubai nyonso bato mo babiloko oteka yo mpe kozala mwa mbongo mposa mbongo moko bo okimeli mpe kote na ngai yayaka yo moko loboko moko naliaka wana nalataka wana nasalaka nyonso kaka wana mama ndenge nga nalingeli makambo ezala yo sekomso ozoli kokota na vision na ngai gabi vi nyonso yango nayebaka te mais naza objectif na vie nanga na badifficulté naza nanga oyo naza mais naza objectif na vie nanga tozokola alors tikanga na lingo bien tikanga na memo na nzela oyo ezomema biso lelo na lobi toleka libala changer so eloni echangeaka te eloni etikala statique kaka jésus ndenge azala jenali jésus echange rabi Caleb loba likambo ovaniselinga awa gabi nalingi na balo mais siko change po boye na obalo te gabi ozosala makambo lokola nayebaka oyebi nzambe so ozala bokwani gabi so nakaramaka yo ezala mpona bakuda soki kuda nze te naala eloko po makambo ya mais nayebaka mpe te otya nini donc nde nalaka boye nayebaka nabunga alors nabi fait l'effort échange ngai nakende ti na suka parce que naa na cope mwa mosala barasure ngaki esili bato donc nde esilinga mama na nga nyonso nasalaka mama na nga so oza na besoin mbongo dene moto osenganga mbongo nezi okei na banke zwa oke mpo ozwi sikoyo oza esu na poso olukanimabe yango wana te kotaboyokosuka bavoyage ya nini na nyonso tu nalembi yo nanu te mama na nga nalembi yo te naza ya yo te mama baage nanga mpe bazala baavion baomata baokeluka bazonga bana bango te nazoboya te mama mais zela mama mo chéri mama zela nayoki nasisa no makambo bacontener oyo toza nango so nasisi makambo nyonso naoyeba ndenge norépondre yo bisoka mpe bata mingi te mama tozelaka bango barépondre te okomi motema moto oza mposa otikanga
Non, pas capable de dire moi, je suis 2 jours, 3 jours. Je suis dans non abi boyete botoyo kalate ngana marché boyete ozo kanga si héros atayo mo musale banda 7h30 to komo ken déjà heure 8h hein boyete botoyo kanate to tambola tela moko boyete la yebisa kiyo ah maman akomo pesa nga déjà kanda akomo pesa nga kanda yaya muka tongo po ko zo madame no bokenda musala yaya musala za passe soko la muka ki 6h okuta na embouteillage te ndeko boa déjà na entreprise yaya limbisi ya bokindi bokanye tape ba ko ba musa musa nzelo omona boke kuma suna embouteillage sage ya ma chérie bon boulot merci collier les blancs ba tu pas maté ya yo moko yaya merci et l'homme suffisant. Et pour le téléphone, avec le chaque jour quand Gabriel change kalika mumoko chaque jour Gabriel na oganga te na okeso oganga te wala maloba sikoyo bimisaka te omoni na vandi awa ka gambisa no maloba sikela nango te ikaleb gas na baye yo ngas na baye na ngai na zuko kalisus comporte omoni kozala mobali oh libala ngo wapi yango kasi nazozwa musala na oh kana maloba kaleb na baye na ngai musala ngo musala ka musala na musala ozuite mais ka ozo prendre déjà ça hein oh ya ndenge nanga ona komanda yo ninga komanda eli ganga lola Nadine mavinga na Paris ba fiba ko ganga mi eh mais Nadine ayebinga ben ndile afi moto baningana afi moka ningana so ko kita so ko ningana ona so de ko sala na oneti ko yo ningi sikoni siko lingini eh obi ke yo nda tos makamu zanga tina makamu lekana na yo oyo lekana olekana na yo totika na ndeni baparano nde batika makambo na nga na yo taba Caleb sia wana osalini wana obino na saleli fi wana naluka mwa tiomo bo nakota nga te nga nakotika na gisasa wa yo saleli alefi mosu yo bali ye n'importe quoi et puis na solo na docteur boko na maternité ayebisaka mikolo bafi na bafi bana place bakota donc e ozwi ya yo wanda po bafi na bafi bazobotama mais bato mosusu bayesu korejoindre biso lisusu mais moyen eza soutien bonga natiki yo nga natiki yo pesale bapara na yo